mbote na bino baye bansoba oyo bajuli baku pelikama inene na kwanda ngai Papa Ngwanju na émission na biso Toseka avec Papa Ngwanju elongo. Ya liboso na pesi ba mbote ya to epa ya mon boss, mon patron Papa Pedro Kangila depuis France, motema ya Mama Tete Ngolu. Et pourquoi pas à votre ingénieur, hein, on doit appeler ça lengi, on doit appeler ça kapenda, émission dans la qualité, ingénieur Tsita, Otali Mobile, Okumisi Nzambi. Kaka ndenge na mesana ko yesa bino à chaque temps to tango nyonso émission oyo batu bazalaka à l'aise ya koyeba ndenge ba sexaka ya solo. Ndenge makambo oyo biso to ba secret ya biso ba comédien oyo ebimaka ndenge ya solo. Na yebisa kibino na bana ko bino ka ernio sauté. Toseka faut to solo rappeler mukena bande ko ba artiste comédien. To yeba réalité nini oyo ezoko vivre na biso ba star. Surtout ba jeune talent. Bato oto linga ko envier. Nazala bien. Natambo na catch. Nazala mutuka ya bien. Natia poudre ya bien. Navana na moi capella na lemo liboke. Na ke moi cheta nazala l'aise. L'histoire de Robeta mingi lelo biso na bino savoir vivre ya ba comédien. Comment biso ba comédien ya Congo, RDC to vivre ka ndenge nini? Soit disant que comme Kilelo. Il y a un vraiment ngamote, naza vraiment artiste, comédien, cinéaste, humoriste, encore moninga nangai. Moi na ya groupe Arch de Papa Macheko. Là je salue mon président que j'aime beaucoup. Ingénieur Tita so go fond la biso mamuke pour tout démarrer. Bonjour, bonsoir Papa Bamboa. Papa Ngwanju. Ah, t'es content nous, content. Tozunga nanu. Bonsoir Papa Ngwanju. Ah, Ngwanju wetu. So mandala. Uzwinga pied levé. Ah, na njela boy nazo kutambula boy nazo kusala mwa musala wana boy. Mbali moko na boy Ngwanju akuti. Oh na karma men. Baba ndu kufilime ngala lubi. Oh, ujikambu nini boy? Ngwanju abimilika boy nanu asala papa. Sala Ngwanju. Yeah. Yuza kaka Ngwanju asolo. Dossier nini yo yuvandi selinga yawa. Parce que makambo jebele oui yu yibinga bien ezalaka mutu na bomba kate biso baluba tubomba ka chikambo te biso soki chikambo akulubezali tuluba ka yangu bala moko merci vérité nini yo yelinga yawo tubimisa wala ngana bete ko biloko Papa Bamboa. Première question na nga onanga tuna yo to onanga yeba et outil depuis Luanda et pas ya Mama Wivine Mangete. Là je salue Mama Wivine Mangete. Bato Luanda. Oui, depuis Luanda. On a jamais bantu na Luanda. C'est bakulande mission en direct partout dans le monde entier. Partout dans le monde entier. Tuna papa. Première question na limina yeba. Artiste comédien Lelo biso ba star ya Lelo. Kilelo mon ya Kilelo. Ouais comme tout cas Kilelo. Kilelo cela veut dire quoi? To elakisini. Bantu ebeli baza ko yebate Papa Ngwanju. Anyi mulunda mwabewu Chilelo. Mo Chilelo. Ngane benga yangu Chilelo. Donc Chilelo c'est ko lolwa jin to ko jwalelo. Na mukolo ya lelo. Makam jin to ko jwalelo. Makam bo salima na mukolo ya lelo. Tala. Biso ba comédien toujours si la valeur na jikambo moko izanga ntina. Jikambo moko yanchana ne jikambo moko boyi oyuke muto akoko jwa na valeur mais anyi tangu yo muko omikitisi allié à moitelo yo jikolo. Apesi yo valérité. Pone nini? To komi bishenga toujours senga pamba. Toujours senga pamba ale. Bantu wana lukula basa bantu moko bayibi kusali réputation ya bantu. Muta ko senga te koma tandis que biso ba comédien ya RD Congo. Tozana na soutien moko te ni na ministère na biso. Na zukenda. Soko yukinga bien na kukenda tina ukoma na poe wa. Évoluer. Abisenga. Yango wana ba mateli biso likolo. Ba komi kusakana na biso. Ikumi ke lelo babandi libosuke moi ko critiquer moi critique. Ba longi na critique ba comprendre que na critique tu comprendre bangu. Kwana na critiquer ba tu comprendre bangu. Ali ba biso méthode yashika. O ba soko benga Chilelo wana ozo monde ba collègue beli comédien ba komi ku kende ka tu moi mu un individu mo ko boyi pona tu moi 200 francs ya mpamba to $200 ya mpamba to na likolo moko ya sabanga pona ulata budi ya bien ulata pantalon ya dini ya bien allez ou pesi biloko
ça un peu clair. Nga lingo ça un peu clair. Un peu clair. Biso ba comédien le ya Congo et comme il pose na ilamba bien, pose na pantalon ya bien. Donc faut obi mana muninga na mobali. Yangwa iloko yo pour le bien na ko bangu. Yo zo cacher, ça pour ça ko pona ngo zo cacher ko. Papa. Uji bien poto. Surtout la taille, nous avons la santé, nous avons besoin de un cop de marché, moi comme moi, follow. Papa, na bombe le jikambuté, hein. Mukolo moko, mutu moko ka ndeko tuleka na tele wana, bongo ndeko zuleka na Kongo wana, amuna ngai, amuni santé chintoko, amuni papa wana zana chintofu ya munene lubi, mutu akusala makambo wana yeyo. Allez, na vandeka boy na téléphone hein. Appelle Yekoti. Oh, tatu bambo ibiji, tuzana busenga ne yo uya kutourner moi ba épisode moko bonga lubi. Ah, épisode Yanine. Épisode wana Yanine. Ode iza film moko boy, iza film moko zo kende na mpoto na migili ya mpoto ba mindeli batu bakutala yango lubi. Ah, ba mindeli batu bakutala yango chaque ja vrai cop. Nati ya mutu. Allez, iko mona poko boy, otukubenga na poko. Tu mona poko boy, ode tukutana na telle place ya sukubenga, tukutana na Flamingo. Muninga mobali. Muninga papa. Tout ça c'est à cause ya organisation. Là, d'après cela, souhaité maman pour le président Massoumou Libende, notre président. Je salue là où vous êtes président, en tout cas, l'organisation Malam. ANTPC. ANTPC. Il y a président Massoumou. Faut attirer Makambounan. Et bon, Pakosko Yanan. Ah ouais, non, Pakosko, il y a président Nani, papa Nani, Ano Sanjo. Ano Sanjo. Maman, ils sont marrons, bébé, Ano Sanjo. G10 plus, il y a président Zorobabel Obetin Kikedi. Tozuli sous showbiz, il y a président Jim. Donc, on na Congo, on a organisation. Bokabouani. Bakonji na bakonji. Mutu kumulinga. Abenda 4-5 comédiens ye basangana. Mais toujours mon yangu baninga okumone. Soku tala banani ngani. Ba o yambo Nigérian. Ba Nigérien. Okumone ba site ba comédien ba sukubima. Te ba l'équipe na makasi. Bango ba l'équipe biso na musika. Ils attaquent ba l'équipe biso na musika papa. Bon ça comme yo na ba Nigeria. Papa. Ngai lelo soki kaka ba président Massoumou wana balibiki te batie makambu na mesa boy tout ça le film moko ke ko le ba Nigeria wana ba ko tada papa yuka pangwanzu uzinga pied levé les besoin uyeki po na lobati loba tika na lobati soka tanga po ni ate na tellement na ke ipo po émission baby to solo là bon mais on comprend émission mo ke ba pesi mutu pa ya kuluba tika ya lobati na suka na bi sa vérité soka po ni merci action action ko action kusikila ngati to solo ngapa na artiste lo yo ku changer ku sala ndengo wana te na tombuka po na musalo to sali boy toujours monde passe pas mateko wana toujours monde passe na président mateko toujours travailler mais rendement ya malunga izate pona nini gouvernement ezama be et puis bujingu na bisu moko ba tete comédien izate est-ce que bo se enregistre na Sokoda yebibi non bayibi kaka bato alikolosi moni babenga biso bato ase tandis que peut-être misamoko mabeba mapo Sokoda e futaka ba artiste bato baza enregistré net nga boina Sokoda nga na se enregistré na Sokoda yo kota na Sokoda oui nga kota na Sokoda mutamema nga koko na nga bashi lulengula là je sali na munga fula mon koko bashi je sali encore maman na yo ka gepo kota na Sokoda wana boy comme boy ba komi kuna liboso boy kaka muninga no comédien komi kusenga yo mbongo po akoti na Sokoda mais pas ya baninga isa bongoute pas ya baninga tango za artiste mbare moko enregistrement ukuti rapide yango bazo pona baba bilonga ngakati bazo benga na bango eloko wana omoni o fona ke ndikutika photo passeport to tika ba photo wana na victoire tale ba photo na ngakati pona kaka kingakati ya pamba e ba usiko pona nzela ya poto papa to kubomana pango anzutika bizaba comédien mais to kubomana surtout ko langa boy tale biso bulu tutombuka pambe biso tala makamsusu ya makambo kulubawa te nazo kubomba te nga sina nga yoma nga pena na sina nga yoma tala moni biso soki tulubi lelo oyo batie kaka boy ngai bambwa ibiji ndenge neza boy bambwa ibiji nakuta ni fara na mkonja mboka tala ba comédien wana nyosto bali kolo balongwa na ubimi se bolelesi et comme pe to mimo ya ba sous groupe to lingani te biso na biso ba artiste congolais cinéaste okomona lelo ke non soki artiste ya bandali ya kufi omona ka artiste ya bandali bango na bango baye tuzalaki ya na matanga président Bizao ba kunja ba groupe ya kutanga ya kutanga kaka ba président oyo bazana na ndili bango de batu bayaki artiste comédien musumo awutiko kufa awa kala mingi te so na bosani malamu ya mwasi nani na yolo Beloni peut-être me repose à paix Beloni na mon pe artiste ya Nzonzinga bango na bango
Fatou na rénové Kikedi a été kokufa to menga bati ya G10 na bana ya rénové Kikedi na ba comédien ya Njil à part champion du Congo Muyombe gauche na Muyombe droite dans je sali ping Muyombe gauche papa tulingaka yo mingu za papa bambo ibiji azo ko respecter yo merci vraiment ngada linga er moko na landa initiative ne mais nataka te bango baza banto baleki liboso na biso donc biso pe photo ya na makambo na biso est-ce que vous rappelez code poto bata poto bien ngobina nga ba comédien misu solo intel moi code vous rappelez code bon ya kuluba busolo penza nanu na bandi kuzwa code te pourquoi c'est que ça malamu te papa nazo kusala musala ndenge esengeli code ya mpotu na Afrika nazo kuzwa ba code Angola bazo kutinda Angola nani Angola tindelo na Angola nazana bantu na Angola sokuzwi rabingima mwasi moko ya kitoko ya zana Luanda wana azokanga suki azokuteka mwa babiloko na wana eri moko azala bambo ibiji leka na mwa agence wana kandu kuzwa ta mwa 50 na ke kuzwa et puis na Egypte pe nazwaka epa ya Jonas Ngia wana penza bantu oyo basalaka ke umonda tatu bambo ibiji ndo umoni mwa santé oyo za kwangu te bato alibanda Egypte pe nazwaka et puis na Tunisie Tunisie na kuzwe pa ya Plamedi Mayanga mwasi moko ya mpembe donc mwasi moko tinto ko boyelo baka tatu bambo ibiji lelo na fait pardon est-ce que biko da photocopie ya nani ya idole oyo zo jouer photocopie oyebi mukolo idole azape na poto ana na biso sur place ana poto te uzongi singa na zaidoni na zaidon ye peza soki lelo ozo kumona bambo ibiji boyi na zwaka mwa bapaya ye chibingo docteur le chibingo c'est comprendre chibingo donc ye penza na landa ye soko kulanda ngai idoli na yo azana chisasa o azo ko représenter yo chibingo na yebi très bien wana penza papa oyo tangu na vanda kana nda kubena lobi ate pona bande ko jouer bien fona zwa papa oyo mais siko yo asa idoli na ngai te to so na bien pardon to ki mana mukite na sikina na biso to na ngo to so na muke so ki bena marché moko eye ya mbongo mutu lokola mon vieux photo bavon international depuis na Paris habité na pesi mbot $50,000 na ngai ngoyo $50,000 na ngo bambo na bimana yo na coucher na yo obo yango abima na ngai oui ya kubima kusala sorti to ke kumela mansango te kilelo okushena muninga mubadi nenge kope ko milio pona biso ba star bazo kusala na sima ya toilette oui pona ke ne poto ou bien $50,000 ngoyo osala tous à la bantu est-ce que ndekuna yo lingi ye penza bu ndengu yutangi kombuke papa nani utangi kombu wana papa photo bavon international ache penda mbongo balubike abima nanga ndekuna ya mubali na ulenga te na ata mukete wani so kubuma ndekuna yosi po anuka bile ndekuna ya tatu mwa $100 $300 $200 po fo bima na ye afo bima na ngai aluka batu msusu papa bato alba usala baje ngai te ngai za comédien moko na ze exemplaire na ces exemplaires nazo ko respecter nzoto na ngai nazo ko sala musala na ngai soki pe na bimi na musala te nzambe kaka zali kolo soki pe na bimi nzambe kaka zali kolo mais na kundima na ngai na ndenge nazo ko sambela tongo midi poko pa ya révérend pasteur Feli Nzazi na Rema de Siloé na za mutale papa nzambe alali yao kumone boite na kenda ka église nazo ko zwa mateya ya papa zukute ya ngai pa Feli alubi pa Feli Mabiala révérend pasteur Feli Nzazi Mabiala lobi bambo ibiji kanga mana nzambe na yo nzambe akusala puis petit à petit nazo komona ke nzambe azokusala na moi message mo batindelinga awa et pas ya mama Tete Ngolu Maman Tete Ngolu là je salue depuis France ayibisinga oui Maman Tete Ngolu oui ayibisinga asepela na bino baluba trop oyembe no nzembo moko ya baluba esale bien na ko esika zali Maman Tete Ngolu banzembo baluba ezebele pona Maman Tete Ngolu na ko yembele nzembo ya nani oyo ngamuko nelinga mingi nzembo ko tubanda yemba ngu tangu mukonja mboka saka pouvoir tuyimba kangu na 10e nzembo ana tubetela kangu ba manjanja penza boy nzembo ani bayimba kangu tulomba kwe mwana Felice mwana mulonda Felice mwa mupotele papa banzemwana tuyimba kangu ndengwana ulomba kwe mwana Felice mwana mulomba Felice mwa mupotele ndio nibake mukonja mboko ibatu babande kuzela ye wana tuyimba nzembo wana o msusu nalingaka nzembo ananyi yanganyi misisho nani kadiyo yo nalingaka nzembo ne wana mingi yangu mingi na bon
kuyemba penza na ununa cha musicien te mais za na parti moko na lingaka na nzembo wana oba betaka tulumba kwetu kwetu wa kwetu mwambuyi kalala nalinga nzembo wana mingi nazana bazembo ebeli papa wani kumona bondengo wana te. S'abonnez-vous à votre chaîne Pedro Production Grâce TV. Komona ba émission comique ya solo, ba information ya bien ya solo, place au vraiment au kozala à l'aise. Ndenge lubaka ko sekeza médicament na Santa Moto. So sekate on na 20. Moi c'est aussi mon litama otuna au genou mais à litama. Ça la différence yo. Ngasi na mona. Mutu ambongo zaka na ba douceur na ba tendresse na ye. Ingénieur Tita. Lei na oko sayo. Lei. Mbule ebeta ya makasi. Eto ndisa mapangu na biso. Mais l'état mboka Congo amona alobelo te. So zeleka mbule ebeta ko sa ba Thompson. Mais mbule comme l'état. Olonga yo kakadi. Mais c'est chemino comme les carottes koi. Atsango na jeep ya l'état. Loko ezamai parlo belote. Parlo bate. Pangwanzu. Oui. Umoni tangu beti solo wana. Urapeleke logo moko nakutana na ngune ingénieur Titan. Ayebi solo bien. Mukolo msusu tuvanda na yeboyi. Tukenda na nyanyi na Kimbuta. Na Kimbuta wani tuzukumele bo ingénieur Titan lubi. Tatu bambo ibiji nazani pusha ni tuvanda utumele bok. Na lubi ate tuvanda na Kimbuta wana batata bali bape bazalaka wana. Tata moko ya muluba yaka wana boy ayena mioto na ye. Ayena mioto. Azaki na mioto. Ayena mioto lubite na kokukenda ndakumba moko boy te na fandi mo wana na Kimbuta wana na melangoi. Avandi wana na Kimbuta. Amelangoi. Biso pe tuvande wana ingénieur Titan. Mu cameraman munene. Wazu kusala le luke ba tubamone bantu ye wana tuvandi ne lubita tubambo ibi tuvandi boy. Tata wana muluba pe ye avandi pembeni biso wana. Ngapela zokutala ya ibakite ngane zande kuna ye. Na mela mina lubi na liseka Titan lubi moni oyi maseba. Tuvandi ne biso wana boy. Tata wana muluba boy ameli ngoi na ye moko wana boy. Abwa kamisu boy place tekaki moto na ye boy moto ezate. Njoka ndi bana mwana Chimbuta wana bakulumba bakulumba wana bazui moto bake bomba nguna mbanji maseba wana silisi boyi atali boyi moto ezate aleki na ye malembe ke kuto ya Didier wana zuko beta DJ akepa ya Didier alubi bapesa ye micro bapesa tele niveau bapesa tata wana micro tata wana zui micro alubi bande kunanga indengo butelemi boyi bayibuti kuibanga mioto mengai maseba ndenge nazali boyi na mboka ni biso bayibaka biso te oya yibi mioto wana aya kuzongisa soka azongisi te nazo kusale loko na salaka na kabe ya mwanga azongi na kitu ye ake kuvanda avandi na ye 10 minutes 20 minutes 30 minutes 51 minutes boy batu bazongisa te azongisa suko to Didier pesa miko ba pesi ye micro alubi lokula buzungisi moto na ngai te mioto na ngai te nazo kusala loko na salaka na kabe ya mwanga bakulumba wana place bavandeki boy bazui mwa chimie balubi ate tata wana baluba basalaka batu mabe tukende kuzungisa le mioto pa babimina mioto wana ote tatu kamata mioto na yo yango wana maseba akamata mioto na ye bakulumba wana pe basalaka sage moko ne bangwa lubi te papa malgré tout zui mioto na yo mais faut yebisa biso na kabe ya mwanga usalaka nini équation maseba telemi lubi vous en pesa boyi basuki na kabe ya mwanga na salaka ni to bayibaka mioto même si oui tout ça pour ça tu batali bango balobi tango bayibaka moto na kabe ya mwanga nazonga na makolu basuki sili moto nazonga na makolu tinanda non azonga na makolu en tout cas c'était très grave. En tout cas non peut ça sous conseil nanga mingi vraiment et ça linga passe lobby Nzambe merci premièrement la Seigneur et loko c'est la menanga lobby ça histoire vraie na banda que Njil Sainte-Thérèse na que Njil Thomas na 207 ko bika ndenge zalaka na va na 3e banc première deuxième 3e banc to komi na quartier 1 mama moko azaki na saki na lipeka na mwana na ye na mukongo alongoli mwana na mukongo ayisinga tonto yambelanga mwana po amata na kati ya mutuka ngapela moni bon eza edi na zui mwana na yambeli ye mwana apesinga su na saki na zui na saki na ye na yambi mama amati avandi pembeni na ngai avandi na zui mwana na pesi ye na kiti bandeko c'est histoire vraie je jure devant mon Dieu
to bandi okende mutu kendo démarrer maman a commis prête a fongoli ça qui naie pas mbongo a futa recevoir maman Nathalie maman andi ko lela na kata mutu ka directement a boaki na saki a kaninga na nzoto oyibinga mbongo maman na ko lela na mutu ka bandeko to comme liboso chauffeur amoni lokola embouteillage pesa ki moto na kata mutu ka a garé camion na mopanzi donc maman na tibo to ça na débat na kata mutu ka maman na kananga na nzoto boye bandeko na ngai bino biba sininga ba maman zo lela sérieusement ayibinga mbongo ezaki $200 na kata saki awa na pesa simela nga saki $200 ya batu ya ndako ya garantie ebungi bandeko ba congolais ba kipakate ba bani ba mbata na nzoto oya boke na mbata oya boka likofi okobimisa mbongo naloba boye nani akoyoka ngai la police na biso taki pembeni wana ba yeba siminga la police to komiti na susha timo ezaki mwa quelque part wana na prince wana kana makadam bandeko basoda mo 31 na ye o mbata oyo boye na yibite na zimbongo te na simbele kika saki mama na azolela ka tina susiati era azolela wana zwi saki o panza boka boye mbongo bimi na kati ya saki ekoi na se bandeko mutu nyonso tu na susiati avant di silence wana déjà babeti yo babetinga nzoto lembi na bambata na bafimbu siko na yebite bandeko est-ce que mama wana na mtu na tsiki azana susiati na limbisa ye to afutanga ou bien comment na part na yo bon iza mukiji za mpasi balubi bakanisela yo na mabe bakute yo na ngote bakanisela yo mabe mais bakute yo na ngote c'est que tika justice ya Nzambe sale na yebi wana pesi ba mawana ba téléphone na bino na bandaku na bino na yebi zaki vraiment moi sentimental papa ngwanzu to comme que vraiment na suka ya émission na biso to lobaki to soleka moi mukito yeba vie ya ba biso ba star soit disant kilelo et comme na notu kilelo même mwana muke kilelo même basaleli ya na banzembu kilelo wana ekobomisa biso na kati ya Congo likamwira kilelo showbiz kilelo tout kilelo mwasi na mwasi akomi kobima mwasi na mwasi mobali na mobali contre ni mamusu ya sikeye ba komi kolia soit disant ba tufi auto ba tufi salté na yo moko sali salté muninga mwasi afongoli munoko allié na kusuba na niveau ya mbongo uzukulia Nzambe wana mbongo en tout cas esalinga vraiment passi to s'abonner massivement à votre chaîne Pedro Production Grâce TV et sera pour mon ba théâtre ya solo ba émission politique importance place ya wapi o komona o kozala à l'aise o ko se retrouver ba comédie ya solo na pesi mote na nga ya trop pesa na mote na ponga na osukisa ba mote na donc na pesa pe ba mote na batu oya bon ba mote liboso na kupesa na Afro Goussi na Arch de Macheko na rappeur munene donc artiste Benjamin donc artiste moko ya zalakawana soka telemi boyi batu bazo kubanga chef Skuza mbongo social ngana be raison be chef Skuza mbongo social ye moko ayibi na busanité Nzambe Bombimbo les arts mazwerende mais mikolo yu tuzana crime moko tozo kubeta mikolo yu anyo machor manyi machor mango ye mankwari mancho ye muka ibindenga beta ngana beta ngwa artiste les arts na pesi yombote na bosanité sans oublier mutu na biso nani comme na Nzambe wanye Chenzen taliyo Chenzen na bosanité Chenzen azalaki wana donc ba utu ba soutenir katatu ba mbwa ibiji na pesi bino mbote mon grand frère Popre Rojingima orli epoka papa na Orsa na pesi mbote na bosanité Tatiananga Bimwa Sinzambe na bosanité Safi Kwadeya na busani lisusu te ngani Nzambe nani ona kokutanga donc ba utu balinga katatu ba mbwa mibale Rabingi Manangola na bosani yote Sara Mununu Nemi Mununu Amba Yusufa merci vraiment quand on est dans le hernion surtout que que médicament na santé moto là je salue mon patron Pedro Kangila depuis France rappel na pesi mbote pas Pedro Kangila motema ya mama Tete Ngolu papa Pedro Kandila papa na grâce papa na Jemima papa babino tout bouzwa kaka mbote papa na lela bino pourquoi pas président Sola notre coordonnateur président Sola Aigle babi 1000 pattes 1000 esprits là j'ai salué maman comme mon président Macheko bana arche tout na linga tout na bo santé
soko lingomo na makambo ya solo yo mutu makambo dérange ka yo na niveau ya spiritualité na niveau ya nyonso tout babi benga mutu munene o asala ka makambo ya solo na spiritualité au monde makambo mo dérange ka yo to yambe pe à bientôt na semaine ezoya ntatali spiritualité Junior Malaïsa Malaïka, pardon, Malaïka, les grands guérisseurs. Donc, il y a contacter na numéro na eto yambe à bientôt. On yamba paye d'émission. Na yamba e karaté. Malaïka. Papa pardon soku yambi yebiseye tatubambo ebijalubi. Cancer à libellé au niveau ya poto. Cancer ya libellé a traité à otindelo ba kisi di pona poto. Kubo sanete. Oh bakanga yo makamune mono na flou. Oh na niveau lupango ete kamagate. Oh mituka. Oh ba chance ya kate. Place sinon sto zali so contacter ye. Ako sali c'est une solution depuis de loin là je sali. Et pourquoi pas ma vie yanga boyka, moi sinzambe. Là je sali. Nabo sanate babi to suka na libanga na eti. Cordon Fumukanu Glody Ans. Cordon Fumukanu Glody Ans. Mbombimbo, je salue. Chef Touza, je salue. Benjamin, je salue. Mon amour Yamouki a aimé bien. Afro, je salue. Goussi. Tobo sanité. Yemoro, c'est le de la musique. Est-ce que vous avez la libanga? Tchenzen. Oh, il y a ça le film ici. Tchenzen. Totalement mouké. Nalinga kutele mate po asoki na telemi bakoya kumona boy ba benga ngana telefone. Na suka na tembo. Libanga moninga ezali kuya lolendo te. Na libanga solo batala kabizaleli. Finga babokilo bebe tabasemeki na yo. Oui, essentiel aux alimpoli. Kisi alibala ye makofie. Mwasi mosusu yoko bala nzoka yo bali pomba ya mwasi. Ako bebi sila yo barela sonyo sonzambe ya pesa yo. Yoko banda ko yamba makofi lokola matampina poto ya liompari. Yoko fimba matutu. Yoko koma elongi nyoso bapota. Pere. Fiancé ya liboso. Asalaka moyibi na bichi. Pere. Fiancé ya mibale. Gramu ibi na victoire. Oyo na juile loyo. Abetenga di kofi na vimbi. Abambinga di kofi na joki. Abetenga di kofi. Mam. Bye. Artiste Ngwanzu. Merci vraiment. Zambia kubelisha chende papa. Wana nzoto kopia. Wana nzoto pende ya kopia. Babenga te. Bana poto. Babenga te. Mutu bolo. Yo. Papa